Mbote lisusu bandeko nangana bandeko oyangai nalobaka na bino ata konvula yeko beta ata moi eza makasi pona ko servir Congo na monaka eloko ekoki ko empêcher ngate bandeko nangai c'est sans surprise boyoti ke procès ya batu ya kamwena sapu balobi moyen ba accorder bango liberté provisoire ezate moyen pe ba tenir compte avec exception soulevée ezate c'est sans surprise bandeko nanga makambo dépassement budgétaire makambo oyo ekoleka bandeko bako kufa na mboka lokola bataba ezala na Kinshasa makambo misusu élection ya administrateur oyo organisation maponomi salemaki kuna déjà sous l'initiative ya professeur Jean Bele ezaba masoloto kobeta rôle ya diaspora congolaise parce que l'équipe moi temps est belé oyo ndeko Eliezer oyo alobi na yo boye oyo alobi boye donc c'est comme si ya koloba boye contre Eliezer c'est ça trouver solution na makambo. Nous avons passé beaucoup de temps. Quel est le rôle de la diaspora congolaise? Masoloto kobeta bandeko nangai il faut informer bino que ba crise généralisée na mboka awa ndenge tozolo bana bazwele crise makasi na assemblée provinciale na Lusambo na Sankuru crise makasi na Lomami crise makasi Maniema crise donc la crise est généralisée bandeko nanga lelo tolobaki na bino ke tokozwela bino pe bandeko ya diaspora pona point de vue na bango soki tokutani boete ata na téléphone toko solola o to bengi duplex lelo tozana ndeko msusu en ligne akoloba azanani aza place nini mbote ndeko je sais que eza émission moko toko sala na moins difficulté na habité soki nini yango elingi olobate tantôt mbula epai ekobeta makasi ndenge koyoka wana tantôt ba perturbation ba réseau na habité soki nini ezali kobombana ndeko kombo na yo nani pe obengi biso wapi kombo na ngai Jules Makusu na bengi bino na niveau ya Berlin na kati ya Allemagne. Gilles Makoso obengi biso na Berlin capitale ya Allemagne ezaboye Jules Makoso teme Makusu na bengi bino na niveau ya Berlin Allemagne. Oui. D'accord, merci beaucoup ndeko. Ndeko nalingi natuna yo tozokende mpe rapidement na ba mituna lecture nini oko salema na makambu lelo ezo salema sur le plan politique na kati mboka na biso en général position na yo eza nini na minute oyo na minute oyo pona ngai ezali que élite congolaise est en défaillance élite congolaise va décevoir population parce que bango nde mutu fallait bazala liboso pona ba diriger ba pesa vision ya mboka ezala ba oyo bazana gouvernement donc MP ezala ba oyo bazana opposition donc on y tout bazana vision moko te oyo ezali concret parce que ezala rende boyi soko yebe loko lindinde okokoma soko yebe pozo kindete okokoma te yango na yesama na Congo ya lelo Congo ezali ya kobunga yango na kala ke elite azokoka komona eloko moko te horizon ezali te yango na il faut tokoma na niveau ke to changer ba direction to changer focus na biso tozo kende wapi tolingi nini comme dans makati ya Congo yango wana voilà makambango yango wana il faut ko changer mais avant que to koma na ko changer il faut d'abord to passer en revue ya makambu ndenge ezo salema na mboka na biso mais makambu ekotambola malamu te makambu ezamwa kokoso ba congolais bango moko olie batala qu'est-ce qui peut sauver la république tozali kobenda na entre biso na biso mutuna nazotuna ndeko na ngai rôle ya diaspora congolaise selon yo lokola oza moko ya ba diaspora oui. Rôle ya diaspora congolaise ezanini oui rôle na biso ezali makasi mingi parce que biso ba oyo tokima libanda tomoni mikili misusu tomoni ndenge mboka ekoki kosalema ndenge mboka ekoki kokambama yango wana il faut biso to contribuer mingi po ete topesa direction ya sika na mboka wana
parce que nengenga naza ko comprendre siko ezali ete Congo tozali ya kobunga, donc Congo état spirituel ya Congo ezali ya kobunga balobaka boye soki oyebi esika outi nde koyeba esika ozokende esika outi ne esika ozokende ezali na lien moko no ya biso bakongole ezali ya kobunga toza na kati ya eloko moko oyo oza kokuwa na ata brouillard tozoyeba te donc yango wana diaspora lokola ebimi libanda ezali na tine ebimaki libanda ezali mpona eyeba eloko nini oyo ekoki kosalama oyo tozomona epati kozivaka na bamboka tozalaka na yango toyeba basalaka nini oyo tokoka kosala mpe na mboka na biso donc contribution ya diaspora ezali makasi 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 yango wana ete ifo toluka tosangana bomoko ndenge ayo olobaka tokóma bomoko mpo tozala na vision moko ya kopesa direction mpo na Congo wana yango wana oyo nga namoni tokoki kosala donc kaka mezele belé mais peut-être qu'au fur et à mesure toujours solo là na komplika pe baide mutu voilà musala ya diaspora eza ebele eza makasi eza musala biso batambo to reconnaîtraki tolobaki au moins tozalaka na un pas d'avance na makambo tango ekosalema parce que ata diaspora moko na Afrique awa nakoloba la diaspora la plus active et ça la diaspora congolaise. Mais qu'est-ce qui fait que la diaspora oyo bandaki malamu lelo comment et comment lokola ezali ko comprendre objectivité objectif ango ya démarche te lelo komi lokola diaspora et posaki fondement nango na makambo oyo bango moko ba comprenaki malamu te ezalingwa diaspora ezali ko c'est basé dans ma campagne, on va comprendre que et là, on a la mission, il faut pas la kimboka et bonga. Mais tellement, tout le monde est nous posons la kinyate, parce que dès que les heures, ma campagne, c'est comme elle a biso, et où ça a quatre na biso, et où ça a l'ipanda na biso. Il faut que se concentrer dans où il faut l'indi, là où il faut l'indi, ça là non, vous allez toujours distrait dans ma campagne, le malibanda. Si vous êtes sangana, batumoko babuaki idée afrika. Alikulangi ide ya Afrika wa Libanda. Tunto sangana batu ya kati bali makambo ya Afrika. Tulani ile kambo ya Afrika. Soki tozali focaliser na vision moko te tokokende epai te. Elo makabuyi. Soko yede pa uti oyeba pa ozokende te. Ezali na tina ni kambo nazo bawana. Parce que makambo eki na mboka na biso oye banda bana Congo banda ezana tina. Congo wana ozomona ndeko lezer ezali mboka te ke bakabolaki tango bakabolaki Afrique na 1885 Congo bakabolaka yango te bakataki nde Afrique bamorceau oyo etikalaka ya monene na katikati ya Afrique nde yango wana tobengi lelo Congo ezali ndengwa donc a partir ya wana elakisi ke ifo toyeba tozali banani fo toyeba towuti nde wapi mpona nini mboka na ezali Congo ezali États-Unis mobimba na kati ya Afrique elle est le seul pays en Afrique, le seul pays dans le monde où il y a des peuples ébélés, des ethnies, des peuples, des langues ébélées, des sanguis qui n'ont pas de mboka moko. Et puis le mboka yango na pas ébélé, on n'est pas kabona ba ni bazala bo moko. Et là c'est fortement spirituel. Yango wana soki ko yebi yango, tu comprendre que tozali na rôle moko munene ya ko jouer na kati ya Afrique wana. Congo est le seul pays où il y a la diversité, il y a nyonso tout où ezali na mokili oyo ezala na côté minéré ezala na côté mabele toa na mbula ebele toa na mai ebele toa na nyonso tout oyo mokili ezali na yango po mokili ekende liboso mais biso moko nde tozoyeba kozwa yango na maboko te po tomema yango liboso soki oloni mbuma na ekopesa eloko oloni manga ekopesa nzete ya manga alors po toyeba oyo tolingi po toyeba tolona nini c'est fortement spirituel. Bakabola Congo te, elle Congo et la déjà Congo. Donc, à partir de là où on est la cité, elle a dit Bunzambe et lui que Congo est à la même ezali. Biso de choses à rôle na biso, toye batuzo sala nini. Toto ko sala ya ngote na Bunzambe ba lobi boyeke. Tant yo yebi oloko lingite, ba ko pesa yo ya na beso leka, aussi o la muka. Si o ko na position que on comprend nos confiance. Yango na zolo balelo te Kabila azali un mal nécessaire. Il fallait qu'il y ait pour la Congolais à comme on a dégoût, pour la Congolais à comme on a désolation.
pour na Congolais compenser à comprendre que mboka na ye ezali yete mutazo simba yango mboka bazali ko brader yango ça que Congolais ye moko les propriétaires à comprendre bazo pesa biso yango bazo monisa biso yango ça lokola miroir ya lokola talaka ozali wapi si mokolo yo okolamuka nde okozwa décision pour nopesa direction na mboka na yo oyo omonisaki na Congo eyosala mpe na diaspora awa tozolingana te tozosala bomoko te eputa baide ezali ebele oyo esala te toyi kosangana po tokende liboso tozwa role na biso ya kolibere Afrique mobimba mais tozopanzana bazogere biso na bato ya libanda yango wana tokanga libanda tosele baporte nyonso tu tosele bafenetre nyonso tu tovanda bomoko mpo toyeba te toza na role soki tozwi role yango ntango kaka tondima yango emonisani eloko oyo loni tukafuka ebotaka mbuma nango emonisaka nzete soki biso tosangani bomoko te tokobimisa nzete ya Kongo te emonisama na miso ya bato te tozali monene yango wana asalaka groupe moko nalobaka te RDC eloko makasi ezali slogan te ezali fortement spirituel RDC ezali eloko makasi elakisi te ntango RDC ekoyeba ezalaka nani ekokoma makasi RDC elakisi te population wana eli moko mais soki osangisi moko na spiritualité bomoko ezalaka te na spiritualité nyake un donc tout individu soki osangisi bango te kaka moko na spiritualité énergie ezalaka moko soki tokoni bomoko tokobota mbuma wana mpe kobimisa biso eloko tolingi tozwa toyeba tolingi nini tosangana bakongole ya diaspora ngai naza na diaspora nayebisi bino boye tosala nyonso tu tosangana soki tosangani tokomonisama mpe eloko tolingi ekomisa lobi soki tosangani soki osali exemple ya professeur bele makambo asali yani eloko moko a félicité soki osali eloko oyo syndicat dokolo asali eloko moko a félicité soki osali baide eza ebele mais soki moko asali boye mosusu akritike boye mpona nini azokritike eyebani na ntina te tolanda bakritike wana te tozala concentré na eloko moko alors tobakisa toarrose okomona ke ekobota epuis soki eboti ekomonisama na miso ya bato nyonso tu tolanda badisation wana te parce que spirituellement baoyo bazali kodéranger bazali bayebi yango omoni ke émission lelo esalami na pasi parce que bato mosusu balingi te Congolais azala éveillé Congolais azwa conscience ya mboka na ye poko okende liboso totelemela yango ngai sina telemeli yango ngai nazali Congolais debout Congolais nyonso to azala debout soki ozongi na hymne national ya Congo bapapa ya liboso asalaka okomona na kati todresse nos fronts elaki totelema totala liboso oyo ezali tozalaka toujours courbe si siko tozali courbe tolongola na courbature tolongola totelema tokende liboso. Merci beaucoup. Ndeko na ngai olobi Congo eza spirituel. Lelo toza awa na Congo na mona même bandeko na biso ba journaliste français baya ko mener enquête sur le pourquoi de la multiplication des églises en Afrique en général, en particulier en RDC. Mais ba église et sika nyonso église ba église eza ebele selon yo rôle ya ba église na Congo eza nini. Et en plus, est-ce que Nzambe wana yoka kabiso compte tenu ya ke tozana bomengo ebele mais vite ozali ko vivre za yango te. Mais yango les résistances les conséquences ba oyo sama na Congo za yango wana. Soki tozalaki na bolingo ebele tozala pe malamu parce que Nzambe azali bolingo Congolais azana bolingo te l'église de réveil nyonso tout oyo eza wana toujours la majorité surtout ezali kosala mpona Congolais te ezali kosala mpona koendormir Congolais kolalisa Congolais na bunzambe basalaka mabe te parce que na bunzambe kaka bolingo nde moto eyebisaka mais ntango l'église de réveil bazaka koprese kaka na masatan bakoprese na basortir baza koprese na makambo kaka ya mabe elakisi ozoluka kaka mabe elakisi nini ndeko désert soki ozoluka mabe ekokomela kaka mabe tochanger focus na biso l'église de réveil nazobisa bango boye epuis bayebaka eza ndenge wana soki bazali spirituel bakoyeba ke oyo nazoba sikoyo ezali nde ndenge wana soki bakontinue kaka na ligne wana année prochaine ntango makambo ekochange tokokanga l'église nyonso tu ya réveil
avant mutu atelema liboso ya bato ateya bato il faut ayeba alingi nini, il faut ayeba azali nani, azokende wapi. Spiritualité ya Congo ezali ya lelo te, ezali ya kala. Baoyo bayebi ke eza ndenge wana. Congo ezali spirituel. Ce n'est pas pour rien. Oh, yokaka ko mama Kipa Binta akufaka mpona nini? Akufaka kaka parce alobaka ke oyo ekozoyebisa biso ezali ndenge wana te. Biso toyebi ete biso mpe tozalaka na bato oyo batin oyo bazali bamwindu bayebisaka ye te motin azalaka mundele yango wana batumbaka mama wana ndenge moko soki ozongi olekisi bana ebele papa Kimbangu bakangaki mpona nini? Bakangaki kaka mpo alingaki aloba ntango alobaki ke mundele akokoma mwindu, mwindu akokoma mundele. Ezali fortement spirituel. Alakisaki kaka ke ntango yo mutu mwindu yo Congolais okoyeba ozalaka nani, okozwa esika ya mundele. Lokola mundele ayebi ke ayaka na Congo wana mpona kochanger toute spiritualité ya peuple wana. Balekisa Congolais ke bwaka ya yo ezali mabe, zwa oyo ya ngai ezali malamu. Congolais abwaka ya ye, azwi oyo ya mundele. Le mundele esika Congolais abwakaki, atikaki yango te, atumbaki yango te, na spiritualité balobaka boye. Soki eza mabe tumba yango, me mundele azwaki yango, aye nango na mboka na ye. Ti elo oyo evandi na bamboka na bango. Mpona mundele aya koutilize na Congo, balekaka bisika moko na Belgique na Anvers, mpona koetudie makambo nga na ye sosiko baetudiaka nini, bayebi esika batia, bayebi esika basala, bayebi eloko basala yango monaka ke ti lelo oyo makambo na biso ezali kaka na kobunga parce que tozali na lien te na racine na biso na esika tozali lelo, tozali kovague, tozali na kati ya mapapu, donc tozali jamais na lien direct na bomoto na biso. Conscience na biso balongola yango tobunga nzela, tozali kotepatepa tolukaka tokopia eloko moko ezali ya biso te. Yango nazomona ke baeglise ya réveil oyo mingi eza kobotama, ezali na bolingo te. Esika bolingo ezali eza na besoin d'église ebele te. Yango napesalaka na système donc na gouvernement bango mpe bazali koapuye l'église réveil ekoma ebele mpona baendormir peuple. Ntango peuple akokende na bandako ya Nzambe bakosala baréveil, bakosala baséminaire chaque jour, baza na ntango ya kokanisa te ke mboka ezali wapi. Parce que na kati ya l'église wana bazoyebisa bango ke Jésus aza koya, bazoyebisa bango ke ndima kozala na pasi lelo mpona mokili ntango kokufa nde kokende na éternité okozala malamu. Na alobi na bango ke ezali ndenge wana te. Biso alobaki makambo wana te, alobaki ke linga oyeba bokonzi bwa likolo ezali wapi oyo etikali kopesamela yo. Soki Congolais ayebi azali nani, alobi bonzambe na kati na ye oyo kopesamela ye nyonso to akosenga komonisama. Bango moko ntango bateyaka na l'église balobaka nini? Balobaka ke Nzambe alobi ete oyo osengi soki osengi yango na kondima ekopesamela yo. Alors mpona nini ndeko Lézère l'église nyonso tu toza na yango baza kobelela Nzambe chaque jour, babelelaka kaka dimanche te, mais le lundi à dimanche bazobelela. Mpona nini bazozwa solution te? Elakisi bazobelela te, baosala makambo mosusu oyo esengeli basala te. Sokonga na pose baquestion de l'église réveil, mpona nini bazosala yango? Tina nini bazali kosala yango? Yango nazoyebisa bango kaka te makambo oyo esalamaka kala eza kobandela lobi. Lelo toza na mbula ya éveil, Congolais akobima esika azalaki na lobi yango ndenge wana ekotikalaka mpe kaka ndenge wana. Congolais azali na kobima esika azalaki. Baeglise catholique oyo bayaka na makambo wana ya Bible ya Jésus bayaka yango na Afrique, bayaka yango na Congo. Bango lelo bayebi ke oyo basalaka ezalaki mabe mingi te, lelo oko tozongisa peuple wana na esika na ye, tozongisa liaison na ye na baracine na ye. Alors pourquoi l'église réveille, soi-disant réveil? Bango balobi ke balingi baréveiller peuple, bango balobi ke catholique eyebi eloko te, et pourtant catholique ntabandaka makambo yango alobi ke tozonga na basource na biso, tozwa en charge elakisi toyeba bokonzi na biso ya likolo po tokende liboso. Baréveil baboyi, donc réveil ezali na gouvernement bomoko baosala nzela moko, surtout la majorité ya baéglise de réveil. Voilà. Mon mboka Gilles nayoki au revenir plusieurs fois sur Kimbangu, mais Kimbangu ye mutu apesa prophétie ya 4e président, bien que depuis l'accession à mboka na biso à l'indépendance Kabila lelo aza 4e président. Yango moni bachala mwana bandeko mususu bazolakisa 4 lelo il y a même difficulté à l'église kimangiste ezoloba que 4e président oyo Kimbangu
alobaka ki akobongisa mboka ye wana lelo mboka ekobonga te. Est-ce que prophétie ya Kimbangu ezali ya lokuta ou bien ba koma biloko mosusu oyo euta epa na ye te ou bien mboka yango kobonga nde yango oyo tokomona? Non, prophétie ya Kimbangu ezali déformée. Église ya lelo babengi kimbangisme. Église ya lelo ezali na rien à voir na oyo Kimbangu azali koloba. Ba déformant makambo nyonso tout. Kimbangu alobaki effectivement que 4e président akobongisa mboka. Kabila azali 4e président te, Kabila azali congolais ti akozala 4e président ya ndenge nini? Parce que so congolais nde 4e président congolais eza tellement important. Kabila pa auti mutu ayebi yango azali te, kaka ye moko ayebi na bango bayaki na ye, bango moko bayebi pa ya uta. Mais nayebi ti yo boye mokolo 4e président congolais akozwa esika akotelemisa mboka. D'ailleurs nalobi kaka boye Kabila esika azali ayebi yango makambo na koloba avanda na kimia atala na kati na ye atala conscience na ye atuna motema na ye ekoyebisa eke ere na oyo ekoki sika yango parce que peuple na ngai azali na kolamuka akomi na kolamuka yango wana nazotenie na koloba ke batala mwana bango nyonso tu il ne raconte n'importe quoi balo makambo bayebi te ata bato bavandi na nkamba oyo soki nani bazoloba makambo bayebi te soki bakoti na chambre bafandi batuni na kati na bango bakoyeba vérité esi bakocomprendre ke bazali koinduire peuple na erreur. Ezali toujours la même stratégie wana ezali fondé na base mosusu eza mosika me tozoluka yango malembe tozali kobimisa yango nalobi na yo ke année 2017 ezali année ya éveil eza na ntina ndeko Eliezer lelo ozali ndenge ozali eza na ntina ndeko Eliezer oza kobimisa makambo eza kobimisa lelo yo moto akosute yo azali te. C'est une mission vraie, c'est une mission juste. Ozali wana ozosala oyo esengeli esalama sikoyo na ngonga ya lelo oyo ebia wana lobi eke tozokende na éveil ezokende moko ozali mwana elaka bana elaka bazali ebele mais mingi bazali na kobunga parce que bazalaki tellement détourné na kati na bango bazali tellement lavé na kati ya cerveau na bango bazali tous na liaison na motema na bango te mais lokola yo ozali wana ozokontinue mission na yo okolamusa moko ntango bamoko wana bana belaka oyo bakomi lelo mpe ya kolamuka ntango bango bakolamuka vérité nyonso to ekobima epuis mingi bakokoma epuis mission na biso ekokende liboso ekozala accompli année prochaine ezali ndenge wana makambo ezali kochange epuis ekochange parce que ezali ndenge wana. Merci. Voilà, merci beaucoup. Na ligne na tourna yo parce que au moins une question wana na tunyo ya Kimbangu ezoseme confusion makasi na Congo. Ba papa nkusu za la panda na Angola alobi 4e président ye wana selon prophétie en fumu oyo ba na centre kimbangiste balobi 4e président ye wana mais na vie normale kimia ezate na Congo mboka eko bonga te mais tango bazolo bana biso 4e président après l'indépendance bien sûr parce que ce qui tolobi depuis que le Congo est pays est reconnu sur le plan international. Kabila c'est le 10e président. J'ai dit bien le 10e président depuis que oui. Oyo depuis Tokota mais ezali ko seme moi confusion wana makasi mais en dehors de ça de konangai tomoni tata moko pa la muti kuna na Boston kombo na ye professeur Jean Belli alobi azorganiser élection asalisi pe élection administrateur lelo cardinal Mosengo abimi administrateur lecture nino kosala par rapport ya élection ya administrateur et puis est-ce que kosala musala to kosala musala to ezaka aventure moko bo esalimi ezali aventure te ninga na lobaki ezali année ya éveil ba idée atika kopima ba idée o ezalaka nanu te ba stratégie atika kopima ba stratégie o ezalaka nanu te papa Jean Bele professeur Jean Bele azui yango ya kiboyete et uti ni sika moko idée on est ekweli basali eloko basali balakisi biso ke okoki kosala élection na Congo sans que on a besoin de milliards basali et puis 9 millions à 10 millions de Congolais par voter Monseigneur Mosengo par voter cardinal Mosengo par voter pays tout docteur Denis Mukwege bazali parmi les élites congolaises ngai na ebiete lobby le 31 décembre
mission il y a à 17h na adjoint pour pendant le 1er janvier parce que sikoyo tozala qui na kati ya résolution ya Saint Sylvestre ya 2016 et le 31 2016 année où il fallait la kisabito que résolution na pe ko sala mati yango moyete et salamité parce que il faut eloko esika e banda tolo mwana bakati ya batournoi no ba sec du de la Guinée banda Congo et banda Congo et banda na édition to kene na eloko ya sika donc yango na ke na lobiki oyo professeur Jean-Pierre Lasalaki ezana China a 17h wana ko banda musala na ye le 1er janvier yango na ke na ko sala appel na cardinal Mosengo ya yebi makambo ezali waki ya yebi po ani na lobaka na bakongole batelema ayebi yango au fond de lui ayebi yango azoloba yango na intellectuel na intellect na yebi aloba yango spirituellement aloba na conscience na ye ayebi tant ya lobaki yango lelo pe mission ezongeli kaka ye ezalo ko na transfert ezongeli ye akozwa yango kuna asima pèlerin abima Moïse pona Congo wana yango wana nazoyebisa na ye nazoyebisa na docteur Mukwege il est temps maintenant bazala toko diuka bakongole nini bazali na bango bakongole nini bakosala na bango bakongole nini bazana ba stratégie pona tokende liboso parce que bango bazana mission monene makati et puis dans une mission à l'AFC, ils allaient une mission, même dans 6 mois, basala l'élection à Congo, parce que les alliés possibles. Comme c'est Jean-Pierre, les alliés n'ont pas algorithme, les alliés n'ont pas programme, n'ont pas donné de base de données, pour que ça l'aille. Dans mon groupe, nous avons dit que les alliés parlent des spécialistes au Congo, à Tinda, Namboka, Misuku. Tout ça, les mingi na mikilia poto oyo. Tout ça, les va parler en ndenge na ndenge, na travailler mingi awa. Yango na vu ça ok, batu batali. Monseigneur Mosengo, cardinal Mosengo, azali éveillé. J'ai été docteur Denis Mukwege, azali éveillé. Et quand la bango bazali ba éveillé, parce qu'on nous va faire ba éveillé pour travailler na bango. Parce qu'on nous azali éveillé et la critique bango ba buzaka bango te na makele ya libanda. Bango ba fandi yango toloba na mboka na toto wake mai ya modindo, mai ezali na kimia za ka modindo mingi. Mai zo ningana ya ka modindo te. Ma oyo bazana modindo. Bango ba yedieke moye ou sa direction c'est les bandes ko salaki yango wana yedikana conscience ya cardinal Mosengo conscience ya docteur Denis Mukwege bango ba fanda ba luka ba oyo bazali éveillé ba travailler na bango pour mona ndeko Eliezer so la lelo pour mona l'année prochaine quels sont les miracles qui peuvent être exécutés déjà dans le baraki miracle sala magayi par l'ipolote miracle sala magayi par na chaki na biso tout qui est fan ça na kati et ko fandi sa yango o batela ngo mai lobi na ngo ko bota mbuma nazo manila kana ka mbuma parce que nous c'est la kaka mbuma après mbuma ne fima emoni sami o to mona kalelo mamboka msiba fa doka minene ndeko Eliezer o nyose sama na mokili oyo yesanga eloko nye sama na mokili oyo oyo eza na ndambo ya Kongo te yebisanga yango okoluka komona ke oyo nye sama na mokili oyo eza na ndambo ya Kongo biloko nyose minene sama na mokili oyo ezala wa mabe ezala wa malamu bomba atomique ilo nye uta na Kongo oyo le ba ba technologie moderne oyo le to sala ga le ba téléphone ba smartphone et uti wapi ba colton uti na Congo oyo le ba ko sala ba mituka oyo sala ka ba mituka électrique bazana besoin ya cobalt de Mutawara eza na Congo eza na plus de 90% ya cobalt réserve mondiale et na plus de 50% ya réserve à colton eza na nini te Congo na kiswara eza na nyonso te yango na foto za la toujours na eta oyo tozalaka nango po bango ba se servir na biso aussi no tayo yebi tozalaka nani bakosalela yo yango na lobi ete oyo esalami na professeur Jean Pele ezali ide na ye moko te ezali hautement spirituel ezali komema biso na direction parce que na lobaki na liboso na ebandeli ezala bapolitique na biso ezala opposition ezala MP baelebi biloko balingi te kampi bayebi balingi totenir kaka na situation na biso opposition ayebi eloko tolingi te parce que ayebi mpa yazokende te yango lomoni balobi non longola parce kuna kende na Boston kutana na motu tel pesa ye ede tel epapesi ye ede oyo epesi epai na ye oyo epesamili ye yango ezomonisa matiko il fallait une nouvelle idée il fallait une nouvelle stratégie il fallait une nouvelle vision donc Aristote oyo banome tiko oyo bavote tiko ye akoza mosala na ye akosimba nzeta ya pèlerinage akosimba nde conduite ya mboka na biso à partir ya 1er janvier 2018
azala na pouvoir azala na pouvoir te akobanda mission na ye ntango mpe tondimi yango spirituellement parlant topesi accord abandi misala na ye apati ya wana ye lokola mbuma elonami mbuma oyo elonamaki deja apati ya élection tozobwakela yango sikoyo mai tozobwakela après cela fait 2 semaines ekobanda kobima nzete ya moke te okoma nzete ya monene donc bakosala oyo bakosala na janvier monseigneur Mosengo na docteur Denis Mukwege bakobanda administration ya Congo wana ya RDC ekobanda na muleli donc spirituellement mais ekomoni sama eza na besoin ya biso mosusu oyo eza na besoin ya bana belakani sutru balanda nzela wana tokokende liboso. Mwana mboka Jules, est-ce que ozomona te que élection ya docteur Mukwege na cardinal Mosengo comme administrateur ekotikala lokola prestation ya serment ya mwana mboka Etienne Tshisekedi te esuka kaka mukolo oyo apretaka, il n'y a pas eu de suite? Non, eza ndenge moko te nayebi sio oyo esalami sikoyo ezali ke balobi to vote ntango balobaki to vote administrateur ezalaki te ko basalisi baélection batie mabelele ebele non elekaki na ndenge elekaki bato oyo bafale bavote ntango Tshisekedi bavotaki ye ezalaki toujours oyo force oyo etilisaka makambo mosusu oyo ya libanda esalaki ke azwa esika na ye te olia telema liboso olia kende liboso olia tambola azalaki na lopango na ye ate proclamer président na lobi na yobo aussi longtemps toujours continuer kaka na bobandi papa Tshisekedi abangaka mpe abimaki na barabara te soki atambolaka ndenge atambolaka ntango azongaka autaki Belgique ntango azongaka ataki misapi likolo mpe balandaki ye soki atambolaka ndenge wana mokolo basalaki élection makambo mbele sansa masalaki yango te donc elaki atomaki nano na niveau wana te eloko nyonso tu eza na ntina na yango asalaki oyo efali asala abemi bakongole na niveau lelo oke bakoma komona ke ifo babima na siso baza na yango oyo aye mission esalamaki esilaki oyo asikoyo yali mission mpe ya sika oyo ntango lobi administrateur akotelema ntango lobi vice administrateur akotelema bakobima na mboka bakoloba réseau ya église catholique ezali tellement monene ezali na chaque mboka na Congo église catholique ezali soki autilize réseau na ye wana déjà ndenge nalobaki na yo mbuma oyo elonamaki ekobanda kobota malembe parce que bacroyant chrétien catholique ya réveil te ya croyant chrétien catholique bakobanda koarrose na mbuma wana papa wana Mosengo bakomatisa ye spirituellement na population congolaise il faut tobanda koloba kodivulguer message wana ke administrateur na biso apate le 1er janvier ezali Mosengo ntango ya kozwa yango andimi akomi bomoko na likanisi wana ekomonisama donc tokompare yango te na papa Tshisekedi asalaki mission na ye ekendaki na suka te parce que efali atelemaki te mais tokondane yango te parce que eloko nyonso eza na ntina na yango ekosalamaka sikoyo oyo tolingaki esalama sikoyo ekosalama lobi oyo tolingi esalama lobi ezodepande kaka na biso oyo tolobi lelo esalama lobi yango nde ekokokisama na lobi oyo lingi esala lelo ke esalama lobi yango nde ekokokisama mais po ekokisama po lelo baza na niveau ya lobi ezali spirituel lobi ezalaka te na kati ya spiritualité ndenge balobi ke il n'y a pas d'espace il n'y a pas de temps ntango ezalaka te ntango ezali kaka sikoyo oyo na kati ya sikoyo nde bunzambe emonisamaka ce n'est que dans la présence que le bunzambe emonisamaka soki olobi lelo ke ngai nakomi na Kongo ya sika ekondimi yango okomi na Kongo ya sika soki lelo oza kolela ngai naza na pasi okozalaka na pasi parce yango nde oza kobenga ntango administrateur andimi yango makambo ezali liboso parce papa Tshisekedi na bande lisusu asalaki oyo efali asala oyo aye mission na ye ekoki. Voilà, si to débordé na ngonga oyo tozalaki nango je pense na mbala nsima tokoya kotuna yo est-ce que docteur Mukwege nda okoka komarche est-ce que ça participa na marche est-ce que cardinal Mosengo akomarche ainsi de suite wana tokozonga nsima mais lokola toza na suka nazopesa yo 30 secondes opesa message na bakongole bakolanda yo na Kinshasa awa na intérieur na Inkeme na Bulungu bao bazolanda yo na Walikale
na Uvira na Salamabila na Kongolo na lingo pesa bango message asuka mais kobosana te oyebisa biso yoza combattant yoza résistant yoza nani et puis kuna na mikili ya poto osalaka musala nini. Voilà, dans une minute s'il vous plaît. Ok, nazaka na une minute makameze bela koloba kuna bana ngai naza nani nga nazali congolais oyo lelo oyo nazali éveillé nazali congolais debout nazali éveillé nayebi point naza koloba yango nazalaki na Congo wana ya bino na Kinshasa navandi na mikili ya poto mingi natangi mingi nazali ingénieur en électronique na télécommunication na informatique nazali yango nazalaki na Congo nasalaki entreprise ya monene nasalaki mingi na baendo pakistanais na balibanais bango nde bazoboma na kati ya mboka na kati na connivence ya gouvernement na biso nazalaki na entreprise monene nazalaki na 30 agents fixes nazalaki na ba 150 agents journaliers nazalaki na Kirkistan na Mwanda na Boma na Kinshasa na Matadi lelo oyo naza koloba na bino nyonso ekangama parce bayebisaki ngai na baendo pakistanais Jules on va t'écraser et puis baécrasaki ngai baécrasaki ngai comment parce que na gouvernement bandimaki baécrase ngai na justice bandimaki baécrase ngai na sola na bajustice na biso bajuge président nayebisa bango ke ngai nazali congolais bango bayebisi ngai ezalaka bongo te awa eloko elobaka ezali mbongo ngai natilongo ngai naza mbongo moke baendo pakistan baza na mbongo ebele pour soutenir ngai parce que naza koengage bacongolais mais basoutenir ngai te bakata ngai bakondana ngai lelo ole badevoir ngai na baendo pakistanais ngai nde monako devoir na baendo pakistanais selon la justice congolaise mais ce n'est pas grave parce que lobi tokobandela yango makambo nyonso wana tokobandela yango a zéro sikoyo nazongi na bacongolais oyo ya kati ya mboka oyo ya fin fond na kati na baoyo bazali libanda ya Congo bandeko na ngai tozalaka bomoko bandeko na ngai eza na ntina tobosama bacongolais hasard na mokili ya Nzambe ezalaka te ntango yo ondimaki ozala congolais ozali na mission mpo na Congo wana ntango ondimaki ozala congolais ozali na eloko ya kosala mpo na Congo koluka libanda na yo te tozela te mindele ya kosalisa biso tozela te biso basalisa biso toyeba biso tolingi nini topendi boso yango naza kosenga na bino boye oyo totikali nango towana quelque jour sur le 31 moko na biso afanda na kati ya chambre aluka kati na ye aluka kinya atuna Nzambe nasala nini mpona esika oyo na ndima na ya atuna yango epuis bondima mpe ke ti na fin de l'année oyo nazoyebisa na badiaspora nyonso tu totinda mbongo na Congo te totika bango ndenge wana mpona balamuka baza kolamuka te parce que bazoyeba teke baza na pasi epota baza na kati ya pasi me bazoyeba yango te epo bayeba yango elaki topesa bango mbongo te na mbula oyo na fin de l'année bapete te totinda mbongo te bakende ndenge bamesana kokendaka kosala bareveil bakende kosala réveillon bakende bakiti bakende bandaka Nzambe bakende koloba te oyo eleki ezalaki malamu oyo esika ezoya malamu bakende koloba yango na nzala na bango comme ça bakoyeba ntango baza na nzala bazwi mbongo euti na diaspora te nde bakoyeba bazali banani nde bakoyeba te bazalaka na pasi mpo balamuka bakende liboso bandeko ya diaspora pardon totinda mbongo te tondima lelo bandeko na biso bazwa mbongo na biso te bakokufa na bango mpe te bakokufa te bakolamuka nde tosunga bandeko baza na Congo balamuka bandeko oyo baza na Congo nasengi bino bolimbisi parce que tokotinda mbongo te nasengi bino bondima yango bino nde bolamuka mpe tosengi bino bolamuki amasa ndenge bafomi rouge basalaka soki bolamuki na éléphant kokwea fomi rouge ntango atambolaka na nzela na ye oyo nyonso alekaka na nzela na ye akoyisaka ye fomi wana abangaka eloko te parce que ayebi te soki azali moko bakoboma ye soki bazali ebele bakoboma ye te bacongolais tolamuka bacongolais tolamuka ti le 31 soki bosali marche te parce que toza na besoin ya marche te toza so na besoin ya marche te toza na besoin ya conscience ya moko na biso bobima bovanda na banzela bokanga banzela minene bapere principale bobima na balabala bofanda botambola te motu na motu na esika na ye bosala bafourmi rouge botelemi na banzela botelemi bokangami bosimbani na bomoko
Et là, comment le Congolais les alliés, bah Congolais côté les mains, côté mon attaque tout le femme, bah bolongoli bah tout le bolongoli bah temi, côté les noms ya boulevard le monde, bah côté les marchés, le côté les migrants aussi, bah ni maboko na maboko, les noms ya boulevard bah l'étranger, si na première bosara les alliés là comment la matati, et qu'on a dit ça bunzambe que Congolais les bolongoli ata dilamba, bolongoli ata dilamba likolo, pour ça il n'y a ni un petit peu de sala, pour la conscience, c'est aussi conscience, lobby. Congo kozala malamu ekokomela okaka oyo bali kokanyisa. Merci. Merci beaucoup mwana mboka Gilles. Merci aussi na bino bandeko balandi. Eza tribune tosala pona ba valeur, pona ba qualité na ba compétence. Congolais nyonso bisika zali tokoluka ye à émettre son point de vue. Appel na unité ezali kobima partout wana ndeko azana Berlin azana Allemagne. Il ne cesse d'implorer yako senga bonne volonté si réellement on se bat pour une cause noble et dans la vérité, parce que biloko lokuta ya koloba j'ai démasqué lokuta ngana lobaka na bino ngai tambwe, c'est que je suis là, c'est ce que je suis. Mutu akoluka kozwa te lokuta eza eloko te. Tolongwa na biloko ya kobendanaka entre biso. On peut avoir divergence d'opinion par rapport à certains points de vue, à certaines questions. Mais ce qui est objectif est encore, il faut tout fédérer ma force pour changer la situation dans mboka na biso. Sinon bino bandeko na biso libanda boko pe matin mikolo nyonso tozali koyebisa bino biso tokofete te makelele tozotya bino ata soki osali semblant soki osali te mutema na yo koswa yoka ke ndeko na nga aza kuna oyo bakovivre ndenge nini. Lelo naye tokoloba boye on est en train de créer bacrise na baprovince nyonso 3 provinces baza na kati ya élection sikoyo ndenge tokoloba boye Mongala, Équateur, na Kasai. Lobby va kolongwa parce qu'il y a toujours des recommandations à Kinshasa. Et personne qui sert la République. Eza émission moko duplex moko to sali na mikakatano mwa makasi. Mbula epai na ebite soki mbula ngweza jiko banga nini. Perturbation ya ba réseau epai. Mais moi na mboka Gilles tenait à s'exprimer quel que soit. Nous réitérons encore cette volonté-là, il y a que tout sangana to fédérer ba force, to bossana ba faiblesse na biso, to bossana tout ce qui a eu comme malentendu entre nous, total objectif moko. Mais je sais que tout le monde ne sera pas d'accord parce que bato bazana serveur ya awa ne voudront jamais l'unité. Yango moni ba message ezayake Eliezer asali boyena Daniel. Mukeba ya sali boyenade. Oyo pour que ba tout ça va tout mitu alors que one est a soudé. Ba cause la trop. Attention qui moi divergence ezali. To ebi ndenge to geraka yango. Mais nous mettons la République, les pays en avant-plan. Merci bande konangai, boti kalaka branché. Mais sinon merci aussi nayo mwana mboka Gilles pour la disponibilité nayo. Merci beaucoup Gilles. Merci beaucoup de collègues. Merci. Botika la branché prochain tour ezaya yo bande konanga nyonso tout. Bino bande konanga boza à travers le pays. Bino boza na Congo central. Bino boza na Maniema. Bino boza na sud na nord Kivu. Bino bande konanga boza na province orientale. Bande konanga baza na Équateur. Bazwele ou Otwele. Bino bande konanga bozali na Lomami na Sankuru. Bande konanga bino bozana Katanga, bino bozana Okatanga, bino bozana Olomami, tous ensemble bande konangai parce que zaka misala, ceux qui to salité, banani bakosala. Mais sachez-le, l'histoire du Congo est en train de s'écrire. Nana kokoma, nana komarke. Botika la branché. Merci, tout le monde.